Shalom, shalom, peuple de Dieu. Ezali la servante Sœur Gladys Mambimbi avato banda nyonso totiki moma oyo na maboko ya Nzambe tobondeli na kombo na Yesu éternel Dieu des armées tolie na liboso ya trône ya grâce na yo kopesa yo merci ndenge omonisi biso ntongo mingi toyaki na bango bazwi ngolu ya komona ntongo te Saint-Esprit ezali na centre ya message oyo tokabola na peuple na Seigneur et édifier peuple non peut et sauver ba couple oyo ezovivre na ba problème ya ba complication na kati ya libala na bango ya moyini Nzambe ezala epesa bango kimia et ton nom sera élevé manifesté. J'ai ainsi prié au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen, amen, amen. Libota na Nzambe apesi bino mbote na kombo na Yesu. Mais toujours to continuer message na biso par la grâce de Dieu. Et ndenge Nzambe asalaki biso ngolu, asalaki nga ngolu. Première fois nayaki kolobela message toujours ebandeki koconcerner mpona bato babala, bato bazovivre na kati ya bacouple na bacomplication ebele na kati ya bacouple na bango. Yango Nzambe asinga abi servant de l'Éternel leka lobela et puis attitude ya basi na église, attitude ya basi envers mobali oyo abali, attitude ya femme na église ndenge nini mwasi akoki kose comporter oyo babengami bamama pasteur. Nzambe akolakisa nga vision na kati ya alakisaki nga valise afongoli valise wana na kati afongoli valise wana na kati naye komona na kati ya valise wana bapapa bakatana baza na bomoi. Nafongola révélation oyo parce que eza na bato ebele balandaka biso babebe spirituel aussi bazali. Eza langage moko ya Nzambe. Nzambe alobaka lokola biso bato te. Nzambe aza na lolenge na ye alobaka. Ntango tozomona valise na kati ya valise tobombaka biloko oyo yo moko na Nzambe nde bokozala bozala bokoyeba biloko nini ebombami na kati ya valise wana ou bien bana en tout cas bato okako bozala bango na ndako nde mutu bakokoyeba ke abomba mais mutu nyonso pete akoyeba parce que eza biloko mo eza biloko personnel yo moko garda ba biloko na yo na kati ya valise wana. Première révélation valise wana nafongola bino révélation ya valise wana ya bapapa ba responsable balata bien, balata ba veste baza bien mais bakatana eza image ya basala Nzambe oyo bazovivre ba vie moko mabe na kati ya foyer na bango à cause toujours ya basi, à cause toujours ya bamama pasteur basi ya basala Nzambe. Bapapa wana baza heureux te na bonzoto boye bozomona bango bien mais na kati na bakati na bango kuna baza na kimia ata moke te. Yango moni Nzambe alakisaki na image ya valise yango Saint-Esprit elakisaki biso na image, elakisaki ngai na image wana par la grâce de Dieu mpe Nzambe alimbolaki ngai nayeba makambo nini ezoleka na secret na kati ya bamabala. Et deuxième révélation, Nzambe akolakisa nga par la grâce de Dieu akolakisa nga lobi servant de l'Éternel kabolela bamama mapapa eza bandeko mosusu bamituna o mapapa ndeni ya sombela biso bamapapa nyonso takabela biso bamapapa te. Bamapapa oyo Nzambe alakisaki ngai na vision eza bamapapa oyo eza simple, bamapapa talent te, bamapapa simple. Nafongola révélation oyo ntango Nzambe azorepresente nga bamapapa simple nature ezo enseigner biso te. Mutu soki alati talon atambolaka ndenge, mutu soki alati talon atambolaka na orgueil, na lolendo, na séduction, na makambo nyonso to mabe. Mais mutu alati lipapa na ye ya se, lipapa na ye ezaka simple, bato wana mibale démarche na bango ezalaka lolenge moko te.
Donc révélation du papa wana eza nzambe azolobela biso sur la soumission. La soumission. Alobi kabolela bafemme bamapapa. Donc soumission. Yango wana eza bamapapa oyo nzambe bisenga nakabolela bamama. Mapapa wana nazoloba eza spirituel. Comportement échangé. Yango wana na langage spirituel nzambe utilise yango etake lipapa simple. Et puis ne peut vivre na dépouillement, bien aimé dans le Seigneur, toyoki ba révélation belé et puis nzambe azolakisa biso to vivre na simplicité nyonso. Bamapapa ya kokorige nzambe te, ya kolata bamapapa moko ya talent, ya kolata babiema moko ya mabe mpona kokorige nzambe ezoglorifie kombo ya nzambe na biso te. Yango moni Jésus Christ na ngolu na ye ayebisinga lobi servante na ngai leka loba. Continuer message o ko négliger message oyo te. Ngai nzambe namonaka na secret nazomona bamabala bato koma eza déranger. Tobandi na nyonso na globalité nyonso ezolobela biso kaka soumission. Toye na passage oyo toza na Genèse chapitre 24. Tobandi na verset na biso 12. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Il dit, l'Éternel Dieu de mon Seigneur Abraham, fais-moi, je t'en prie, rencontrer aujourd'hui ce que je désire et user de bonté envers mon Seigneur Abraham. Verset 13. Voici, je me tiens près de la source d'eau, et les filles des gens de la ville vont sortir pour puiser de l'eau. Verset 14. Que la jeune fille à laquelle je dirai, pencher ta cruche, je t'en prie, pour que je boive, et qui répondra, bois et je donnerai aussi à boire à tes chameaux. Soit celle que tu as destinée à ton serviteur Isaac, et par là je connaîtrai que tu as usé de bonté envers mon Seigneur. Amen. Wana ezali ni histoire oyo nzambe azoloba na biso, Bible ezoloba na biso. Tangu Abraham atindaki serviteur na ye ake kozula Isaac mwasi, na maison ya papa na ye, na maison ya famille na bango, akende kozula ye mwasi kuna pona mwana na ye Isaac. Parce que Abraham aboyaki Isaac abala ma femme étrangère. Parce que femme étrangère aza na comportement moko te na femme oyo ya famille Abraham na femme étrangère. Donc libala, voilà. Na fongola pe révélation pe moi moké par la grâce de Dieu. Femme étrangère ezana. Eza femme oyo aza na kati ya bonzambe te. Étrangère oyo tolobela na oyo nga nazolobela par le Saint-Esprit. Étrangère wana par l'aide du Saint-Esprit. Étrangère wana azate étrangère oyo ke nga naza congolaise na ko bala gabonais na ko bala camerounaise non. Eza étranger oyo boza na doctrine moko te, boza na bosambela nzambe moko te. Ya sambela nzamba bapaya. Eza pe na ba couple eza bongo. Mais ba couple ya otenga na olobe na azobela ba couple oyo bazali vraiment ya nzambe ya solo. Soki pe papa okutana na mwasi oyo aza étrangère asambelaka nzambe oyo osambelaka te, asambelaka banzambe ya bato mosusu, papa bondela makasi nzambe akoyeba ndenge ya kokabolo na mwasi wana. Parce que eza na babasi mosusu na fongola révélation makasi par la grâce de Dieu. Eza na babasi mosusu batindaka bango pe, batindi bango na basala nzambe pe basi ya bongo bazali bakotindela mwasi moko deja na monde ya ténèbre,
mwasi wana biti na eza nini ya koaffaiblir vie spirituelle na yo, ya koaffaiblir musala na envers nzambe oyo abenga yo, ya koaffaiblir ministère, ya kodétruire tout. Akoya ye wana mpe aza femme étrangère, parce que femme oyo aza na fruit ya Saint-Esprit ata azalaki envoûté par les démons, mais par l'aide du Saint-Esprit nzambe akoyeba na kochange na kombo na Yesu. Awa Bible ezoloba na biso serviteur wana azosala prière na ye na nzambe, nzambe azala na bonté avers serviteur na ye Abraham po lelo akutanisa ye na mwasi oyo falaki Isaac abala. Nzamba serviteur wana alobi nga na kozala na source na pembe na source ya mai, mwana mwasi akobima oyo na kosenga apesa nga mai amesa mpe na bashamo wana bazalaki 10 bien-aimés dans le Seigneur. Mama moko akozala na motema ya komelisa bashamo mai 10 shamo moko amela combien de litres d'eau, mais ce que omelisa 10 shamo mai, komelisa 10 shamo mai. Tala soumission azo pencher Krishna ye azo komatisa yango ne soumission elakisa symbole ya soumission, symbole ya autorité envers mobali, parce que tango azo pencher Krishna azo kotisa na kati ya puits d'eau, azo gumbama, azo tombola mai, azo pesa apesi serviteur na pe abandi komelisa bashamo, azaki toujours na position ya humilité, na position ya soumission. Yango nde nzambe azosenga na biso bamama, nzambe azosenga biso yango tozala lokwa Rebeka azalaki na symbole ya soumission. Et pourtant soki botangi passage na momba Bible ezoloba biso Rebeka azalaki belle de figure et belle de taille, azalaki kitoko, azalaki mwasi mabe te, mais azalaki na Saint-Esprit kati na ye, azalaki na soumission, azalaki na soumission, azalaki na soumission. Et mobali azalaka toujours na autorité likolo ya mwasi oyo ya bali, azalaka toujours na autorité likolo nango. Yango ozomona pe église Bible ezoprésente biso pe église ezoreprésente femme, yango église eza toujours na autorité na nzambe aza na autorité likolo ya église, parce que église ezoreprésente femme. Awa nazolobela passage oyo mpona basi ya basala nzambe, basi ya basala nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, église wana oyo monaka ngo keza ekoma église ya yo na mobali no, eza église ya mobali no te, eza église ya nzambe. Bible ezoloba na biso bien Salomon bâtit la temple de l'Éternel, Salomon atongaki ndaku ya nzambe. Bible elobi na biso te ke Salomon ezalaki ndaku na ye atongaki mpo na nzambe, mais ezoloba Salomon atongaki ndaku ya nzambe. Koma yo mama pasteur elateli mabe na kati église, mama pasteur ozolata mabe, ozolata mabe, même mundimi oyo ayaki na église avandi na kiti ya liboso aomona même su na yo na kati, parce que quoi ozolata jipe moko mokuse. Et puis baéglise oyo eza na constitution wana oyo batongaka baéglise na bango, et côté ya chair wana batia mama pasteur, kiti ya pasteur na kiti ya mama pasteur. Eza ndaku na bino te, eza ndaku na bino te, eza ndaku ya nzambe, eza église ya nzambe, eza ndaku na bino te, eza ndaku ya libala na yo te ke bozala na kiti yo oza na kiti, mobali no aza na kiti yo mpo oza na kiti place wana, eza ndaku no te. Mpe botiaka yango wapi? Likolo ya chair. Okovanda wana olati mabe, poitrine no nyonso tu libanda, bajipe ya mikuse, baséduction nyonso tu. Mutu mosusu ayaki abandi koyoka liloba nzambe likolo na yo mama pasteur, opengwisi mutu wana. Repends-toi, yo mutu oza na makambo wana, yo mutu oza na elateli wana mabe, yo mutu oza na comportement wana ya mabe, okomisi église ekoma lokwa business, yo kutu okoma na autorité plus que mobali. Repends-toi. Église eza ndako ya nzambe,
eza ndako te ya kosalela bakermese oyo okomande bastile ya bilamba, bastile ya bameshe, bastile ya bamakiyage. Bato bana nzambe bazwa yango bakopiaka yango nde epa na yo. Répands-toi. Répands-toi. Mobali no efe ya kolelela nzambe selon comportement na yo. Soki ozo changer te, nzambe akozwa soin na yo. Ekomi ntango nzambe akomi asala a restaurer ba couple, a restaurer ba vie ya bana nzambe. Temps ya nzambe ekoki. Temps ya nzambe ekoki. Ntango tozobima toloba makambo bomona ngo lokwa baje. Mais mukolo yango boza surpris. Bible elobi na biso toyebi jour te, toyebi date te, toyebi heure te. Mais biso kaka to veiller, to prier. To bongisa ba marche na biso. Mutu o na sa moyo alongi libala eza défi munene devant diable. Libala ezaka défi munene parce que tango batu mibale babalani bazobota bazo se multiplier na terre. Diable asepela biloko wana te. Basala nzambe bazobota na kati ya ba couple ebele. Mais conduite na bino ezozala mabe bozo livrer bana na bino na Satan. Parce que conduite na bino eza malamu te. Maman pasteur faut à la soumission kaka yo wana église soki ebimi okabola déjà groupe. Basero bapesa ba dîme ya minene na kati église na bino na bofrande. Bango wana nde ba copine na yo. Yo wana okoma animatrice ya ba groupe. Église ekobima yo sali usu kiliti no pe mususu. Répands-toi. Répands-toi. Tango ya ko se repentir yango. Repentance eza pona ba vivant, eza pona ba mort te. Repentance eza pona ba vivant, eza pona ba mort te. Tango yango to bongisa conduite na biso envers nzambe, envers mobali o nzamba pesio ya koyeba kopesa mobali kimia. Pourquoi kokata muninga na ba morceau ebele bongo mutu. Donc mutu vi na ye donc ekoma bomona ka mutu alati bien mais na kati na ye aza déjà ami kufela dia na kati na ye parce que mwasi na ye ali kotia ba mal à l'aise makasi. Bo se repentir bien aimé dans le Seigneur. Toujours tozolobela ba maman pasteur. Na ye na 1 Corinthiens chapitre 11. 1 Corinthiens chapitre 11 verset nabiso 13. J'ai la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Jugez en vous-même. Est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée? Bien-aimé dans le Seigneur. Eza normal yo ke nosambela nzambe mutu na yo ovoile te. Na kati église. Nzambe esinga bina lobela point oyo. Esinga bi servante lobela point oyo. Eza normal te. Eza normal te. Yo na kati église mutu polele. Lelo basali mususu bazo mema bana peuple nzambe na kuna kubunga. Bazo loba nini ka ninge Bible tangisi biso ke suki ya mwasi eza déjà voile. Bible lobi na biso suki ya mwasi eza voile. Mais à cause ya le tout puissant o aza nzambe na biso o aza na autorité likolo ya nyonso faut biso to se couvrir na kati to tia foulard to bomba parce que toza liboso ya le roi des rois. Okenda osambela mutu te, okendaka devant le roi des rois, okendaka devant créateur mutu akela yo. Okena lolenge nini so oke devant président ya sa moyo habillement no ezala ndeni. Habillement ezalaka ndenge nini. Okokende pa président te na mona te na parlement na ba ministère awa mutu akenda kota ministère akena ministère kuna ya ba fonction publique na biso na Gabon na mona. Jamais na mona mutu ake kuna alata sengli. Okota te. Akokota te na ba bureau wana. Voilà ta d'une manière décente. Même bango eza lokwa biso te jipe kokoza soki ndenge ni mais likolo fa bomba.
mais biso siko faut tosala plus que bango parce que faut comme moment ekomi faut différence ezala bato oyo baoservir nzambe na baoyo baoservir nzambe te, faut différence ezala. Na yo moto oza na kati mama paster yo ser na kati église so babimisi na moto awuti boîte de nuit boyaka nde moko changement eza te, tala confusion bomema na mokili. Payan oya ndeni payan kose repentir ndenge nini aya koluka nzambe bino kutu bato bokende église bolata mabe bobongisa bateni na bino bato balobaka suki eza déjà voile suki eza déjà voile oui je suis d'accord suki eza voile mais siko ntango bozozwala meshe wana batissage wana bozobakisa likolo ya mitu na bino eza lisu voile, eza lisu voile te. Bose repentir repentance eza mpona bavivante eza mpona bakufi te, eza mpona bato abomo eza mpona bakufi te. Humilité tomikitisa toluka nzambe te kaka mpona ame toluka nzambe parce que après kufa okende kose retrouver na place moko ya kimia parce que mokolo okufa makambo osala bino mutu bolobaki o nzambe atala motema atala nzoto te, nayebisi bino nzambe atala motema atala nzoto te. Yo ozolata mabe ka elateli na wana combien de bato mosusu baoke se marsibe à cause ya coudrement na yo ozobaka nzambe atalaka motema atalaka bilamba te. Na kati ya vie ya toza na corps âme esprit toza na biloko wana misato makambo wana oyo mpe osalaka na nzoto na yo soki ose repentir te ta yango oyo bamama bose repentir basere na kati église bose repentir parce que bamessage oyo nzambe azoloba nango ezoconcerne toujours bafemme bose repentir il est temps. Nzambe aza nango ndenge bolobi ke bino mo bokoma koloba ke c'est le temps de la grâce. Oui, Bible ekomeli biso yango mais temps de la grâce kasi yango ti nzambe azwi nga nazalaki na nini boye azwi nga bima lobela mpona nkombo na nga yango sunga peuple na nga sunga bango baya na droit chemin sunga libota ya nzambe mobimba lobela bolobela yango oyo ntango yango oyo bavideo oyo botala oyo bavideo oyo toyokaka oyo bamessage oyo toyokaka bavideo totalaka bien aimé dans le Seigneur ekozala jugement mpona yo soki ose repentir te mokolo yango omona yango ebima babimisi oyo omoni sere abanda otala yo kutu otiaki commentaire mwa mabe ofingaki na sa motema na oyimaki olobaki mabe mosusu mpe akomante te malobi mabe bango bakomolakisa nini. Bien aimé dans le Seigneur tose repentir toloba te tolali tolamuki tolobi bamessage mpo eza bamessage moko profond. Mutu soki alongi deja libala na sa moi oyo alongi bitumba moyo ya makasi parce que tomona ebele abanda azalaki zele na nzambe na ye azalaki toujours na sa makolo ya nzambe kobondela koluka nzambe kozala concentré na nzambe une fois bala apengwa tomona deja ebele une fois bali akomi mutu mosusu abosani nzambe oyo abandaka na ye po ye abali mobali adetourne ye voie ya nzambe ou bien mwasi adetourne voie ya nzambe eza ebele na sa moyo yango libala eza eloko ya kozwa ngo la légère te. Sambela nzambe mama sambela nzambe parce que makambo mosusu oyo ekomelaka biso eza mpe baréclamation ya bafamille eza baréclamation ya etamboli na biso totambolaka na balepase oyo okonfesa te osambela te basalela bapriere te yo moko oluka intimité personnelle na nzambe na yo te moyeba mpe basource ya bamakambo mosusu eza te. Komona bato nyonso tu ozala respect na bango kaka na mobali no moto ozalaka respect na ye te oza animé par quel esprit bato nyonso tu batrouvaka oza bien mais toujours motu oyo osesantaka oza mal à l'aise kaka mobali oyo atya na ndako kaka mobali oyo azwaka soin no kaka ye wana apesa nkombo na ye kaka ye wana akipaka wana bana kaka ye wana asungaka na famille na yo les seules personnes azalaka mal à l'aise
les seules personnes yo lingaka te eza kaye eza normal te. Fo koluka elongi ya nzambe bobondela nzambe. Nzambe alobi botelema na bamabala bobondela bamama bobondela bamama bobondela bamama to bobondela makasi mpona bamabala bobondela bamama paster bochange bacomportement na bino. Eza na bamama mosusu mpe wana na baeglise ye aza prophétesse mobali na ye aza paster mais comportement na ye azalaka nango ye lokwa ye nzambe amonisaka ye makambo arevelaka ye makambo ya prophétisaka mpona bato na eglise ya koma omona koma supérieur ya mobali na yebiso oyebi teke bagrâce mosusu wana ozovivre yango eza cause ya serviteur de Dieu oyo aza pembeni na yo yango nzambe azo accorde yo yango po ministère etombwama po message ekende partout parce que normalement prophétie ezalaka mpona banon croyant ndenge bible eloba na biso. À la prochaine, par la grâce de Dieu, nakoya partager na peuple ya Nzambe sur la prophétie. Prophétie normalement ezala mpona ba non croyant. Mutu andimelaka Nzambe te, oyebisi eke tala Nzambe alobi boye boye makambo ya yebi te. Makambo pe yo abeteli pe yo pe lisolo ta confirmer oh Nzambe pende ya solo alobi. Nde andimi ke oui Nzambe alobaka Nzambe exista. Mais yo mutu ozalia na kati ya parole. Prophétie esauva mutu te. Mutu azovivre na kati ya parole ya Nzambe. Mutu azovivre na kati ya vie ya sanctification. Mutu azovivre na vie oyo ya kobanga Nzambe. Yende mutu aza puissant que la prophétie. Par la grâce de Dieu, tu peux partager sur la prophétie. C'est ça. Mosala Nzambe azoteya yo ozo prophétiser na kati église yo comme na autorité mo ebele likolo na yo. Za toujours na se, za toujours na soumission, za na soumission. Toza na livre ya toza na Éphésiens. Toi en Éphésiens chapitre 5. Éphésiens chapitre 5 verset Nabiso 22, je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Zala soumise. Sarah banda ben Abraham mon Seigneur. Soumission est à la makasi. Même si on a don, on a likabo songolo pakala na kati église. Oh batba comment courir. Zala na soumission toujours envers mobile na o aza serviteur de Dieu. Ba grâce o mso ozomona ozo vivre ngo parce que ozana yi. Faut oza na soumission. Nzamba zo accorder o ba grâce. Nzamba zo accorder o nyonso zo accorder parce que ozana mosala nzambe. Et ozala enflammé d'orgueil dans l'amour, amour est enflammant mutu n'orgueil te. Na kati amour est enflammant mutu n'orgueil te parce que l'amour supporte tout. Yo foza toujours na soumission na kati elanga Nzambe. Yo ba bengi biso ba servante, ba compter ba serviteur en première position, biso ba benga biso ba servante parce que toye na deuxième position. Nzamba ko pesa ba grâce ebele ndenge nzamba ko pesa la yo. Mais okokoza likolo ya mobali nota en plus mosala Nzambe. Okoma même ko humilier, okoma kozala ke yo ndo okoma majoritaire en église plus que ye parce que yo ndo monaka. Yo monaka te Nzambe nde mutaka kolakisa makambo. Ou bien sambela Nzambe bien alakisa oza animé par quel esprit? Oza animé par quel esprit? Parce que esprit en Nzambe Saint-Esprit pesa mutu et pesa mutu humilité. Saint-Esprit pesa na mutu orgueil te. Saint-Esprit pesa mutu humilité kati na ye. Même Nzambe azomatisa o molimo mosantu ezopesa ka humilité parce que pesa malili moko na kati ya mutu epesa ka kimia na kati ya mutu. Saint-Esprit eza bongo. Saint-Esprit epesaka ba orgueil te. Oh non lokwa naza molimo mosantu na komi orgueilleux na komi beauté. Wana siko banda ko sambela Nzambe oza animé par quel esprit? Parce que Nzambe ko peso. Mais moyini pa ko ya pe ko séduire yo.
aséduire yo yo obongwani yo kanisi ozosala na ndenge ezoglorifie nzambe. Or ezoglorifie nzambe te, parce que Saint-Esprit s'éloigna na yo kala, oatrista déjà Saint-Esprit, etika yo kala, etika yo kala. Eza mpe na bamama paster oyo asalaka point op. Merci Saint-Esprit. Eza na bamama paster oyo ye asalaka. Paster nzambe apesi paster temps plein, o paster aza na kati ya bergerie, mais mama femme na ye nzambe afongoleli ye porte moko ya misala, azosala mosala moko, azoporte salaire moko ebele. Ye akomi na ye mobali akomi mwasi. Sala toujours batache na yo mama paster. Zwa soin ya mobali na yo, zwa soin ya papa paster. Amour en mbongo eza imitié contre Dieu. Moto akoservi 2 maîtres à la fois. Musala nozo sala nzambe ebi pourquoi pesu yango pour soutenir l'œuvre na ye. Komona mobali no te monaka nzambe kati na ye. Oza na orgueil te. Soutenir ministère ya nzambe. Tombola ministère eke liboso na finance o nzambe apesi yo, mais koko s'enflammer na orgueil te. Bozie ebele na kati ya l'église. Nzambe apesani yo kuta ata ndo moko te. Mais tellement yo finança mingi na kati ya église wana, okomi siko okomi même communication fo mobali aloba kombono mingi. So alobi kombono mingi te, tango bozonga na ndako problème. Parce que nga nazopesa bambongo na nga kombo, opesa bambongo na yo, mais pas nzambe ezokonte te. Ezokonte te. Parce que yo komi na place ya nzambe, ekonte te. Okomi wana ba orgueil elati ebele okoma mabe na kati ya ndako, mobali akomi mwasi. Yo okende kosala boye, so boza na mbongo ebele, luka ménagère asoccupe na batâche ya ménage. Kokomisa mobali na torchon te. Ye nde mutu asalaka makambo nyonso tu na 100%. Mobali akoyede mwasi na ye, mais pas ekoma ke non nyonso totikela ye. Okoza même na ba condition moko pe bien, oza na machine à laver, oza na mo ba condition moko ya bien na vivre na mo ba condition moko ya bien. Mais pourquoi okomisa papa akoma lokwa domestique na kati ya ndako? Oyebi bien ke mobali na makambo olamba ya kokate. Mokomisi ye cuisinier na makasi. Parce que yo zo mema mbongo na ndako, répands-toi. Yeba kolela ya mosali na ye wana, kolela mosala nzambe oyo azolela tout le temps devant nzambe na ye pona yo, nzambe ozwa soin na yo. Yango bomona mama pasteur moko boye azwi kumoko na vie ya makasi, akatani makolo, azwi kumoko accident moko akufi mbala moko, donc azwi problème moko oyo ezake abiki take direct. Parce que makambo ya bande kosala serviteur de Dieu. Serviteur de Dieu bande kolela. Bien aimé dans le Seigneur, tout sakana na ba serviteur de Dieu te. Surtout oyo asali la nzambe, o aza vraiment vrai. O assemble la nzambe ne, a se sacrifier kana na nzambe ne, na ba prière, abonde la nzambe ne, a vivre kana via sanctification. O sakana na mosala nzambe wana te, ataza mobali na yo. O sakana kana ete, zaka na respect envers ye. Zaka na respect envers ye, nzamba capable ya obeta okapona ye. Nzamba na capable ya kolongolo na mukili. Parce que mosali ne wana zo vivre seulement ba parole ya nzambe ndenge nzambe zoloba, Bible zoloba na biso, mutu ndenge Jésus Christ alobi na biso abi, mutu oyo a divorcé akobala ti mwasi wana kokufa wana nda kite na lia mariage. So e mwasi wana aza na bomoi, ou bien mobali wana aza na bomoi, bazaka toujours babala ni devant nzambe. Nzambe oboma yo, po mosali ne azwa kimia, oyo ozotia kimia te. Ozotia kimia te. Bénédiction oyo ozomona ba multiplication de faveurs ozo vivre. Nzambe osala ngo pona serviteur na ye, pour soutenir ministère na ye, pour soutenir ministère en nzambe tombo meke liboso. Osala ngo te po eza ba propre intérêt na yo moko, eza ba avantage oyo ya yo moko. Dieu fait ça pour son serviteur. Nzambe azosala ngo pona soki totali Abraham
Abraham ayebisi Sarah alobi Sarah ndenge tozokende boye tozodescendre wana na Egypte wana yo koloba te ke ngai naza mobali na yo, lobaka nga naza grand frère na yo mpo osauve ame na ngai. Mais esalami bongo, me Nzambe abetaki moto wana azwaki mwasi Abraham, abetaki moto wana, abetaki mokonzi wana, abetaki Potifa. Pourquoi azwaki mwasi Abraham? Et c'est pourquoi tout ndako wana ezalaki frappé na malédiction. Et pourtant ezalaki na accord Abraham ya Sarah te Abraham nde moto ayebisaki eke esalama bongo. Mais Nzambe asaleka parce que aboyaki motu wana mokonzi wana bato ya Nzambe bikeko wana aessuye corps ya mwasi ya serviteur na ye. Yango abetaki vraiment abetaki libota wana mobima. Bomona comment Dieu est capable ya ko défendre ba serviteur na ye. Nzambe aza capable ya ko défendre ba serviteur na ye na lolenge nyonso. Mama oyo kokutana na message oyo, répands-toi. Répands-toi. Soko okutani nango, okutani kosala ba makambo na lobi oyo. O Nzambe asali par la grâce de Dieu kena atindi ngai na loba. Répands-toi. Répands-toi. Toloba c'est le moment de la grâce, c'est le moment de la grâce. To bongisa ba conduite na biso. To bongisa kotambola na biso. On même pas avant de prières na bana. Soumission exacte. On même avant de prières na bana na te. O laksa bango kotanga Bible te. O laksa bango kosambela te. O laksa bango eloko te. Même si boza occupé na ba journée bana ba ke classe yo po ko bima ko kenda ko sala ozonga ka peut-être na butu to ndeni. Mais bo s'organiser même avant ko lala. Bo bondela ensemble. O partager ta verset biblique mona bana. Osombeli bana no ba cadeau ba Bible opesi bango yo Bible no yango yo Bible no yango yo Bible no yango yo Bible no yango. Ye kusa bana ba voix o ba kolanda même ba koli ba ko se détourner te. Eza toujours avantage pour na ministère pour na ministère o Nzamba bengeli bino. Pour na ministère bana bazana o miketa ya ko gagner ba âme liboso yo mama. Mwasi ya mosala Nzambe yo mama mwasi normal o pe boza basi po makambo e concerné basi e concerné ba basi ya basala Nzambe e concerné pe basi kaka ya mabala e ezo toucher tous les points wana ezo toucher ba côté wana nyonso. Partager parole de Dieu na bana yo zaka na temps ya ko partager ata verset biblique na bana na yo te. Ozaka na temps ya kobondela ata na bana na ata moke te. Bozanaka na ba raison ke o bana bobe tin bana yo nde moto bota bango. Yo moto oza na autorité sur bango parce que oza mama na bango. Bana babanda kolakisa bango nzela malamu ntango baza mikie. Kozela te ke bakola. Ntango baza mikie Nzambe akutani na yo bana baza mikie. C'est une grâce. Lakisa bana nzela o bango bakolanda. Zana vie de prière na kati ya ndako. Ndako no ezala vie de prière. Comme Joshua lobi moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Faut kolakisa bana chemin ya ko servir Nzambe, ya kotambwa na kobanga Nzambe, ya koyeba kotanga maloba ya Nzambe ekosunga makasi. Parce que soki mutu oyo alongi libala, mutu avandi na libala, tala mutu so bali babala ndenge basi bazakto joie moko ezaka makasi. Pourquoi tozaka na joie makasi bongo? Mais pourquoi tant okomi mutu mususu? C'est le moment. Tolata mapapa se to bwaka ba talon Nzambe alakisi nga basi ebele na ba talon na makolo. To bwaka ba talon wana ba marche ya ba orgueil wana ya ba séduction wana. To bwaka ngo physique, to bwaka ngo spirituel. To koma kotambwa na nouveauté de vie, na marche ya humilité po eko glorifier Nzambe na biso na nyonso. Message oyo bo partager yango ekota na bandako oyo
bato bazokutana na bamakambo oyo bato bazose comporte na bajara bacomportement oyo na message oyo nzambe apesi esunga bacouple ya bato esunga bafoyer ya bato wana nzambe akozanga te na kopambola parceke na kati elanga ya nzambe bamisala eza ebele nanga mutu nzambe arevele alobi na nga naloba nasala part ya nzambe nga nasali travail na nga yo mpe moto ozwi opartage yo mpe osali travail na yo nanga nalola toaka na récompense na biso devant nzambe toza toujours na récompense parce que ezopartenir toujours na kati ya évangile ya nzambe po ekende liboso. Numéro ya serment de l'éternel eza plus 241 62 85 13 75 plus 241 62 85 13 75 na suka 75 na suka soki bobengi bokozwanga tokopartage nzambe akoyeba kaka ndenge nalobi maladi ya molimo ezalaka lokola ya bonzoto te maladi ya molimo batraite yango ndenge mona maladi ya bonzoto te parce que maladi ya bonzoto soki moto aomela pali ata bobeli pali boza 30 bomelaka ajara bakisi moko me maladi ya molimo soki boza 30 mutu na mutu aza na baproblème na ye oyo ezokombattre mpe vi na ye mpe spirituellement donc mutu na mutu aza na baproblème na ye spirituellement oyo ezokombattre vi na ye ezosengaka nzambe aintervenir tobandaki na nzambe alpha mpe tosuki na ye omega. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Parce que tozongiselaka nzambe louange na ye na gloire na ye nde azomérite ye nde moto azomérite yango nga nazomérite te yango na fin mission nyonso nazongisaka gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ parce que esanga loba servante yo soko osaleli nga na suka zongiselaka ngai kaka obandi na nga ozongiseli ngai bakembo na nga bonheur na nga balouange na nga mona mérite nyonso mpona lelo tosuki awa totiki nyonso na maboko ya nzambe à la prochaine par la grâce de Dieu.